Kabila et génie. Nabokono nanga ya boye na yoki na kende te. Wana na milingi te. Wana na lingi nzoto nanga te o. Allez, Studio Maria Production. Ingénieur Andy, changement de fréquence. Voilà, bravo Plata, yeah. Allez, merci Kimpesi, merci Lukala, merci Congo Central, tout le monde Tiboko. Nabokono nangai, nakobina kata kizimote ya keswa. Nabokono nanga baninga nakobina kata kizimote. Nazoluka wapi nakosi la solution. Nazoluka wapi nakosi la solution. Bravo Plata, yeah. Nakacha Congo Central, solution na bandaki koluka ya koyo, yeah. Bravo Plata, yeah. Nakacha Congo Central, solution na bandaki koluka ya koyo, yeah. On avait l'estomac, ageni wake. Kistemio mémoroïde, ageni wake. Ernitope prostate, ageni wake. Ayaya, puta kivumu, ageni wake. Sopeba Mr. One, solution eye. Olingi oni akamitano, solution kaka. Gauche, droite, in, gauche, droite, in. Allez, prenez la main, gauche, droite, in, c'est la bravo place, ok. Bravo place, yeah. Nakacha Congo Central, solution na bandaki koluka ya koyo, yeah. Bravo place, yeah. Nakacha Congo Central, solution na bandaki koluka ya koyo, yeah. Maman Simba, moi si ya Papa Paul. Voilà. Tombola, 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 tombola. Yo kelo boyo. Oboyi bravo plan. Sara mokina yo. Ale kende miska bikauka. Kende, kende, kende. Ikulu diet. Desordre. Saki dikipe. Bravo plan teye. Kipe saison sepela na yo. Bravo plan teye. Kipe saison sepela na yo. Ezala bakoko, ezala batata. Baso sepela na yo. Ezala mama, ezala. Voilà, bonsoir, Batina Bamama, pour comme c'est que vous séparez les sous parce que Batuma Mingi, ou you bazana besoin bazala en vie, ou bazana besoin bazala en bonne santé, bazala qui déjà qu'on s'est inquiété, mais tout na. Mais donc, t'as monsieur qu'on les caté, notamment président Odon, à Mitouni. Donc, t'as monsieur qu'on a la terre, restaurant Mandela, donc t'as monsieur qu'on a la terre, garage. Il y a Maître Lamas. Donc, tu sais que vous allez être Boutadona, les grands pétroliers. Donc, tu sais que vous allez être belé. On a besoin de vivre dans ma belé. On va oumer là. Pas comme il tourne ça, docteur. Mais déjà 18 ans. Docteur, nous on peut ça. Mais on va monter la bino. Bande qu'on a bon moi bino nyonso na ba commune nyonso, ba quartier nyonso, ba avenue nyonso, ba point chaud nyonso. Vraiment ba mbote na bino bisika nyonso bozali esengo ezali ya ngai parce que apparition ya naturopathe na télévision ekolobaka makambo ya minene oyo kokamwisa oyo kopesa mpifo kasi soki bokosepela na émission ya pokwa lelo tozwi lisungi ya tragédie bazabili na caméra réalisation pe régie finale ezali ya Don Pemba pe supervision ya émission ezali ya cabinet ya naturopathe pe coordination émission ezali ya centre Bangoplante. À la présentation les naturopathes Dr Jonas Nsumbu mwana Mpungu Tulendo mwana Congo yende boko sala na ye tout au long na mwa ba minute to sala kana wawa ena kolike te boko sala lolendo kolanda émission oyo pe bangonga na biso ko sala malamu parce que ma moto koloba ko sala ya grave. Parce que comme d'habitude, tu peux pas banda émission sans que total la misala ya grave. Il faut total la misala parce que tant on même bateau va ressembler la ranga ensemble la rangate. Balobi kondima ezangi misala ezali okufa. Alors musali si azanga misala oze okufa. Kelele makelele osala déjà ni. C'est-à-dire oze okufa. Parce que ba okotanga Biblia ba ko yebisa biso wana
kondima ezanga misala ezako kufa bon yo oza sikoyo o oza suki tradi pratique sur guérisseur ozanga misala sikopesa réponse ozako kufa beyo omitia na mulongo ba savant ba doko créer na bango ipo za wana o misala na c'est que oza ya kokufa ngai talbisele biblia koloba ba makambo lolenge wana biblia donc avant to banda émission il faut total la misala ya grave misala to kosala wande musumo na moni anga leo na télévision vous comprenez on anyo les naturopathes docteur Joseph Ntsumbu directeur général du centre Bravo Plante yeza savant ako créer ba makambo ako créer ba kisi nzela ya banzete o eza déjà conservable eza déjà 10 sortes conception fabrication donc makambo tout ye moko tsu donc pe mba ola sabiso mwa pibi na biso na bandeko batala misala ya minene ko kosalema na kabina naturopathe na muto maele nganga maele ndatonda na bwanya ko sala makambo minene c'est parti donc pe médecine traditionnelle scientifique Congo, Dr Jonas. Centre Bravo Plante, ayeni susu na kati ya boma, pona binoba na boma, bomi tungisa lisuste pona oitali traitement traditionnel. Centre Bravo Plante à votre service. Osana commune ya Kalamu, ya Nzadi, ya Kabondo, solution na bino et monani. Les naturopathes Dr Jonas Ntsumbu na kati ya boma. Bino bozali na Fischer, Rond-Point, Dumbi, Sekambote, bana ya Soukso, bana ya Ferme, ya Dinalo, bino bana ya Materne, Messie Labe, pebino nyonso ya Nzinga, Centre Bravo Plante na kati ya boma. Bomi tongisa te, pote les naturopathes azali na service na bino. Tozali ko traiter 33 maladies à base ya 119 plantes médicinales. Dans Centre Bravo Plante, una lobiko ezali kaka na à base ya 119 plantes médicinales. Na oitali traitement et prévention. Dans Centre Bravo Plante, bakisi nyonso ezali na dosage nango. Soko ina Centre Bravo Plante, en tout cas kozala décider okozwa mbala moko lobiko kaka na bakisi oyo et salami nanzela banzete kis lokola kamaso ils ont traité hémorroïdes infection nanzela masuba estomac na ba douleur musculaire pomade de vedila ezosalisa maladie ya peau mpese kwakara tope makwanza pe lisusu ba filaire tozali na huile sukula ezo traité sinusite tozana poudre ntsukumicine ezali ko traité éjaculation précoce kozanga appétit hémorroïdes tozali sous na tikitala ezali ko prévenir tension douleur articulaire penaba glycémie pomade nkindangolo ezo traité par douleur articulaire musculaire fièvre fébrilure poudre ntanini ezali pour la prévention et traitement ya cancer na glycémie tozali sous na poudre wandianga ezali pour la prévention et traitement ya gastrite tozali sous na biocongo ezo traité diarrhée gastro-intestinale, douleur musculaire, tozali sous na bioconda, ezosalisa, asthme, angine, douleur, rhumatisme, infection respiratoire, poudre ntiwamene, ezosalisa, carie dentaire, et bana ya Fischer, ya Dumbi, Rond-Point, Sekambote, bana ya Soukso, bana ya Ferme, bino bana ya Messie Labe, pebino nyonso ya Nzinga, eloko nini ezotungisa bino. Centre Bravo Plante aye na kati ya boma pona kopesa traitement pe prévention na oyo etali santé na bino. Papa, maman, eloko nini ezotungisa yo. Stérilité, kosala mabota, prostate, faiblesse sexuelle, sinusite, ba infection urinaire, yakambango no Centre Bravo Plante, Centre Bravo Plante. Allez, besi Kimpese, besi Lukala, besi Congo Central, tubudira Timoko. Voilà, maintenant ma maman pour limbisa moké parce que monsieur kotalema na matadi, kotalema na banzangu pe na Kimpese na mekampe ko sala ba réglage ya suka awa na osala ngambo ba limbisa po eza direct ya, c'est-à-dire mamso bonga nango bien. Eza nango bien. Na mo planta tsheba moyen na ye, bravo ba émission so eleka na bon moyen eleka pe na banzangu, eleka pe na matadi, eleka pe na Kimpese. Na site na biso internet surtout dans na site na biso YouTube yo peut reconnecter na yo tout de suite tu reconnecter na yo po eza ja ko funga
le débota la boye kimpese mbanza ngungu matadi bakolanda donc nasala ba réglage nanga ya suka pona vérifier son ndenge internet soki bakolanda nga malamu ko makambo na koloba c'est grave c'est très grave moi ba bolimbisi mukia na tana bobongisa ba makambo nanga ya wa donc bande kwa mbanza ngungu na monja boza connecté bande kwa kimpese bande kwa matadi nde bozongisela ngai moi retour mukie est-ce que volume ekokoma nango malamu donc bande kwa kokota na YouTube okobeta Dr Jonas Ntsumbu mwana mpungutuleni na YouTube na ngai wana beta eloko wana eza pe na canal mususu na che wana che na partager obeti Centre Bravo Plante Capes bande ko ba na Facebook kota na Facebook na komi Dr Jonas Ntsumbu omona moi cliente mo rezo cliente wana en direct cliquez place wana ola na wata na téléphone anya changer ba makambo na ngai poto cha différence entre bana mikie na ba mikulu entre la moi ba différence mo tout ça là donc bande ko bakola na ngai mbanza ngongo merci beaucoup Mike Tubanza volume OK allez Freddy Lo wana kimpesi OK Solvin na matadi volume simukia na bon sa moi son pour bande bana sur la OK très bien matadi de baza très bien bino pe awa très bien voilà pourquoi lelo Congo central et Kolanda biso to oye ko lelo mo muke matemo osala mbangu makena ngo na mbangu wana donc uti Kolanda misala ya grave wana eza misala esalemi pa mutu mwindu naturopathe yimta sali biloko wana ko mona wana ba huile ba pomade ba poudre donc soki ndeko ko bel nzoto zo tungisa yo omeki esimité mais quand on a traitement naturel et pas un naturopathe batala makambo kotambola lolenge nini soki ndenge ni fuba sala parce que kuna naturopathe ko sala musala na très bien docteur na mona gate pour ça très bien ndeko na ngai ndeko ngai ndeko moi mbanga lo bison pe kitoko c'est bon développement est ndenge wana eza centre za assis la diriger na ba konzi pena normal de mambo changer ti faut que na ndi très bien donc yonde ko tungisa na maladi nzoto zo tungisa yo pasi ozo ka pasi o meli pe moi mingi simba te mais quand on a traitement naturel et pas naturopathe batala nini bako sala pona pour chance oza nango ya naturopathe akosala bakisi lolenge yo ko ke la pasi traitement eza ya précédé bako landela yo ti ozwa soin na yo ndenge ko senga donc condition c'est la simple comme un naturopathe pour liate comme la maïté comme la centre Bravo Plante wana o ezo ami sur l'avenue Bandalou numéro 76 na quartier Tadi na commune ya Kalam donc vous ana monsieur l'abbé wana koti na wenzangienge wana beniza wana bikolo naza awawa na yoka sute soki na sali moi tour na kini parce que koboza na des centres comme na kini na yoka teso na keki na gesa moi des mais koluka yo mais tsumu mais ngeke wapi muke na boma donc il complexe sous tante complexe tante mnana tsheshu na kozonga te mais yo complexe tante ça mon ntsumbu ça mna baka mavimbi la santé n'a pas de prix complexe tante na yo te wo sa mbrouiller makambo belé zanga na ngoti tsungwa zao yo ndeko sobela ozana malade ya makasi malade zana kombo te mona ntsu soki tokosala tokoloba kuna tosala pe nyonso zana mondo yo te ono malade nyonso mondi boya koma na malade zana ngo mais toko trier kuna soto moni to sala toko yebiso be auto kosala te kende na mabaku kende na la foi kende soki wapi totina OK mais comment on ne pas ya ntsu toko kosala sa 33 maladies mais il faut comment tout ça na check up tout ça na machine ba bengi check pour analyser ba makambo wana à base ba analyse wana yango tokoye ba to sala toto salati voilà donc mikolo na za na boma awa profitez-en pour uzo traitement so yo l'excitant na yo inutilement italiwa mais na zawa mikolo très bien les autres ko solelo modende donc pemba laksa biso oponi to solelo nini na bénédiction laksa biso loko oyo tokokola tokoko solana nango oyo mondo de votre choix ba fruits ebele wana ba nzete ebele na pona laksa ba ndeko kongana na yeba soki yo oponi loko voilà donc pemba poni pona bilo to sola tomate ni la tomate pour biso beto kanisa kali to atubila beto inti
tomate kwani tomate yaki bilongo yake bilongo vanda wana olanda mamna na loba awa batata ba mama tomate ona ina lobela oyo bakoko batika oyebisanga pomete oyebisanga pomete nazolobela pe tomate pomete nalobela tomate oyo bakoko batika yango ndeza médicament oyo pomete oyo do azolakisa bino wana très bien tomate oyo do azolakisa biso wana ezali na ba propriété médicinale nini tomate azali anti-inflammatoire tomate azali antibiotique pe tomate azali anti-cancer et tomate azali fortifiant. Voilà. Nazongeli tomate azali anti-inflammatoire, tomate azali antibiotique, tomate azali anti-cancer pe tomate azali fortifiant. Pe tomate azali pour sécuriser la globine rouge. C'est-à-dire surtout qui est anti-anémique. Très bien. Pourquoi y tomate a commis un niveau ya ba anti wa tout utanga wa. Tomate donc pe ba tomate pe la ba ndeko ba mona ba sorte na ba sorte. Même ngana wa mona na penda te mais tomate ba mona po lobeza la débat o tomate tubilaka betu ba kusaka ve. Tomate ye na kati ya tomate après analyse naturopathique azali na manganèse riche en manganèse alors en grande quantité riche en cuivre riche en potassium riche en sodium riche en lycopène riche en caroténoïdes et riche en calcium tomate obomona ezali loko kosala maseki c'est un médicament par excellence azali na caroténoïde azali na lycopène azali na sodium azali na potassium azali na cuivre azali na manganèse pe na calcium asuki wana te kati na ye azali provitamine parce que azali na vitamine B3 azali na vitamine C vitamine E vitamine K vitamine B6 asuki wana te azali na ba protéine ebele azali na ba glycide ebele azali na ba lipide ebele batata na ba mama akambo tokoloba awawa soki lele tozokokufa pamba parce que makambo ya santé to négliger ba norme nyonso bakoko batikaki nyonso to négliger tokomi moderne tokomi na monde moderne makambo bakoko batikaki ekomi salité vraiment nous sommes sérieux et tant que tokomi moderne lelo batu bakokufa neti basoso ngai tango nazalaka awa na l'an 600 tango naye kozonga na 1870 naye kozonga na 1901 tiens baitapi nyonso wana naye kozonga susu ozomona toza kokufa boye te po bino boza bato ya lelo ngai nakobeta bino masolo biso tozala awa wabanda kala tozalaka awa tokenda kozonga tokokufa boye te mais aujourd'hui tango bolongoli baprincipe nyonso tracé par nos ancêtres c'est du diable biloko ya bien biloko ya salité monde moderne tokomi na monde propre wana eza salité tango tokomi moderne moni baconséquence simple tomate tala ebela biloko wana na kati oyo ezali ke il faut etonga yo mais lelo so asali recensement na bandako na bino bosite batomate ya baboite des dépotoirs là de tobenga mosuki salité webisa bato basalaka ngo kenso balobi salité mpona kangamelaka makambo c'est très dangereux makambo kosala wana tomate de ndeko nanga bleu dompemba bandeko bamona batomate très bien maintenant tomate ntango tozokolia ye na kopesa badosage na seku kopesa badosage etango tokosalela tomate oyo bokomona oyo ntango tozokosalela ye tomate oyo makambo nini ya malamu oyo ekoya na banzoto na biso ekoprevenir nini ekosunga biso na nini tomate oyo bokomona wana soki tozokolia yango ekoréduire biso bariske ya bamaladi virale bamaladi microbien et bamaladi
quoi microbien viral et ba maladie oyo ko ya changement climatique tomate et ko longola pe ko prévenir biso na makambo wana tomate ko réduire taux ya cholestérol LDL, c'est-à-dire cholestérol ya mabe yo komi gaya explication pour tes athées moi ba expliquer ça cholestérol komi na degré likolo mais ozo continuer ko ça la tomate à boîte les dépotoirs là mais qui si oza nango wana eza 100 francs 200 francs c'est rare au moins la tomate ya mboka oyo balakisi bino wana ekoma na 1000 francs ina 500 francs mais yo ndimi na yo kosomba dépotoir mais oyo kisi otiki yango tout de suite na uti oleka na dumbi wana eza na mabele baote yango na mabele na salité na dumbi na moni wana mabele batali yango na mabele wana c'est très dangereux nazalaki mpe na ntongo na dina na mabele namona na mabele banzinzi bazokomatela yango médicament baomata mo banzinzi wana c'est pour dire mutu mwindu nanu okomi mpenza mutu anormal te po so ti lelo eloko tuyi oyo kokosalisa yo ozo comprendre sens nango te je ne comprends pas est-ce que tu as battu est-ce que tu as pena battu et jusque là effort moko mpe ezosalema te po to s'en sortir je ne sais pas soki nini fo na koqualifie biso bato mwindu wana ndenge nanga moko nzumba très bien tomate ozomona ekosécurise ekotraite ekopesa bokasi na estomac na rein mpe na pancréas mpe ekotia kimia mpe ekosécurise foie lelo bamaladie pancréative etondi meke maladie ya gastrite etondi meke maladie ya foie etondi meke sucre kutu koloba te meke insuffisance rénale meke biso ntango tozala na ba 1800 1700 awa na mabele oyo wana na yena nazongi te tozaki kobela bamaladi oyo te ponga aza mystérieux nayaka nakenda ayane bino te bika mwela yande funda na ngemba mfunza non kofo akende ko ozonga mais pas okende ko funda na ngemba ngai soki na kufi faut la message de condoléances bana miami bako souhaiter tumbu ke molimo ezonga bande ko yambangu pe basali communication ntumbu azumela ta zonga alina kuumela ta soko lobi mwela lani kufundira na ngemba na kelibela c'est très dangereux bon entre tomate ekoassurer santé ya cardiaque ekosécuriser motema ekopesa makoki na motema efonctionne malamu mpe ekosécuriser kotraite koprévenir bamaladi makama nyonso mabe oyo ekoyela prostate oyo ekoyela utérus oyo ekoyela matrice oyo ekoyela ovaire oyo ekoyela trompe parce que cuivre eza wana vitamine E eza wana vitamine C eza wana vitamine c'est-à-dire makambo mabota yango biso tozalaki kozala baproblème oyo te très bien tomate ekoassure sécurité ya mafuta ya balipide na nzoto mobimba mpe ekoassure mpe kogarde l'organisme contre na baproblème oyo ekokoya na pancréas automatiquement kosécuriser sucre nakopesa basolution na suka pesa basolution kolongana te fe te parce que na suka émission eloko omona olakisa bino banda obotama omona yango nanu c'est-à-dire kolongana te fe te so mondeko na wana toza par exemple na source ndeko no aza na kabondo benga yebiseke est ce que boza na courant tia sarati po makambo na orevele awa eza makambo oyo wana te eza makambo minene yango na tie signal ezala pena Congo central mobile très bien tosara tv aza na bavitese ya likolo ata otie makelele sara tie bana vitese ya makasi tie makelele o France 24 o TV5 o soki Africa News na bana sara tv oza mwana oza mwana okumisa wana biso Africa News o Afrique Media mais sara tv yo oza mwana bébé petit bois wala ngana mbanzango awa message toninga awa naza na ba milliers de personnes bazo ko visualiser vidéo ne ba wala na direct ya ni par ailleurs na sara tv au monde la makamwana babra para panti mamwanga so na YouTube kota au monde batu batondi wana ba ko tilanda leso c'est bon tomate et ko prévenir et ko traiter
ba maladie ya ba cancer nini, ba cancer à poumon, ba cancer ya prostate, ba cancer ya rein, ba cancer ya estomac, ba cancer ya col, ba cancer ya utérus, ba cancer ya esophage, na ba cancer de foie. C'est-à-dire tango toko sa la tomate oyo ba cancer nyonso ekei elongwe batata na ba maman awawa benda bike zawa question mutuna numéro zawa tamzo mo nango bien te 089 53 72 549 comment message comment texto na yo réponse aux zango tikotak parce que za école quand on fait sa leçon il faut ba négonio sur base à la compréhension moko ou comprendre toutes les questions na répondre yo sur les champs. Voilà. Donc, ba maladie ba cancer, toza na possibilité ya kokimisa yango pe monane lisusu te. Parce que tolongola ki makambo ya normal oyo bakoko batikaki pe tozwi makambo ya moderne totie lelo oyo pasi na biso kwa esi na izaki. Donc, tant que makambo oyo ya buzoba oyo toke kokota wana elongwe te, toko continuer kokufa neti basoso. Et puis toko sambela na ba dosage ya makasi pasi na biso kosila te, nzambe moko te oya koyokela biso na ba makambo lolenge ko. Donc nzambe lokola za naturel, apesi biso nature, asali biso na nature, toza obligé totosa makambo nyonso oyo nzambe apesi biso comme biloko fotolia. Mais tango biso tomoni na mayela biso po tolongola makambo nzambe apesi biso, to changer ndenge biso tomonela, pasi na biso kosila te. Biso ba tozi chance ko tuna Lucifer. Mais yo loka batu mwino ndenga bingana loka bino te. Bino moko ne bomi loka na bino. Ngai Lucifer ngani te. Ngai te. Nazalaki na Satan le diable na ko lukaye. Yo Satan le diable. Ba kongole ba ko yoka pasa bino moko bozo mi yoka bino pasi. Et la fois passée nazalaki pena Jésus. Na tuni Jésus. Mais ba kongole ba ko bonga te. Ba ko belela yo moto nzambe ba ko bwaka. Tongo midi ba bi ngai na makambo na kotsa ngai te. Bango moko ba mikotela makambo. Na kuchoza na mfungutulendo wana tuniye. Yo nzambe sambela bakoko. Menenge nini ba abi buzoba na bino moko ngai nzambe te ngai kokotsa biloko na bino wana te. C'est-à-dire biloko nzamba pesi biso tant que tokozongela yango te. Parce na biso kosila. Tomate et qu'on renforcer ba hémoglobine rouge. Globine rouge. C'est-à-dire là à sécuriser et à renforcer makila. Na koyoka mutema passe maman ya 40 ans, papa ya 30 ans, papa ya 60 ans, 90 ans, makila est silié. Biso tant tozalaka na mabele o. Soki mutu âge makila sili famille faut vendre. Il faut vendre makila ko sila ndenge nini. Aujourd'hui batu bakoyoka soni te. Bazonse makila balobi nakendaki na hôpital ya Sarati bazonsinga makila mais yo ka personne. Yo ka soni na âge bazonso makila. Ozoka ki ote, ozala ki moraje ote, pour makile kewa. Nous avons yo kaka personne. Makile si lo ndengini. Voilà, c'est très dangereux. Mikola ko mika yo kaka personne. Makambo osala wana yo ke la kango personne. Très bien. Donc tomate a sécuriser hémoglobine, hémoglobine rouge. Comme fort makila ni wana. Fandi ona nzoto tango makile kotambola malamu tango makila ekosirkile malamu c'est automatique yo kozala en bonne santé okonuna te neti biso ba oga ba âge avancé mais so talinga bo mo na muke minaza koko ya kala très bien nasu sabino awawa tomate a ko renforcer makambo etali désir sexuel, c'est parmi biloko veut renforcer libido. Mande wa komelinga message awa. Ono yo ka supposa moi c'est pour ça mbalité. Liaka na noto banana na tomate. Parmi ba nutriments oyo ko renforcer libido. Succès bino wana parce que mamoza vraiment ebele o mituna boko tuna tana biso peto kena mbango kona likambo ya temps. Kwa likambo ya temps. Mais soki toko sali la tomate maladi nini oyo ekolongwa maladi nini ekoki kolongwa sur les tomates mais avant tozwa yango
ndeko dompe malukela biso nzembo moko ya Bravo Plante wana toyi wa mwa mokie pona tanga ba sur de messages ça sur internet na YouTube awawa batamanzango balobi nini batamatadi balobi nini batekepesa balobi nini bongo nde ngai na kozonga awa na lombango na pesa susu makambo kolongwa na TVT na suka tokosukusa na pièce moko ya grave dope maso tozoloba monoko moko mwalo yembo mokie ya Bravo Plante. Santé na biso totika kokata banzete et to utiliser ba épices naturelles. Cabinet du naturopathe Dr Jonas Otsumbu par le biais du centre Bravo Plante aye lisusu mpona kosensibiliser population kipesoise vers Congo central mobimba mpona koaméliorer santé na biso totika kokata banzete et to utiliser ba épices naturelles na kati ya bilei na biso mpona korenforcer ezali santé na biso. L'évangéliste Paul Kolo tango ekoki tofungola matoi population kipesoise mpe ya Congo central toyokamate ya naturopathe Dr Jonas Otsumbu azali kote ya biso totika kokata banzete na kati ya mboka po yango ezokontribue na sante ya libota toyeba nini tokoki kolia na oyo tokoki kolia te po yango ezoprovoke bamaladi ebele totia matoi na malako yango totia yango na misala po to renforcer sante na biso. Ingénieur Landry, Studio Maria. Le naturopathe Dr Jonas Otsumbu mwana Congo aye lisusu kote ya biso moto aboyaka conseil aza lokola moto azaki biso katoli keba boya kotambola lokola mai baleboya conseil lelo tozomona ba réchauffement climatique ba érosion conséquence ya kokata banzete ezokontribue na santé na biso totika kokata banzete po tovivre o banzete oyo tozokata ememeli biso bilei kaka yango ememeli biso nkisi banzete oyo tozokata ezomemela biso mopepe oyo eza indispensable mpona santé ya libota matière naturopathe amipesi kore ampona kote ya biso papa mama ndima mokama motema te ndima yoka mateya ndekolanga ya mwasi mpe ya mobali kaka banzete ozo néglige esalaki 5884 personnes baza déjà traitées en général pe 2374 personnes na territoire na biso ya Songololo kaka na Très bien, bah tata maman awa wanga naza débordé. Bande kwa YouTube, c'est vraiment très important. Bonsoir docteur. Et logo nini si di sagali kukuma. Likukuma n'a pas de médicaments. Mundele obuchela kamutema na solution. So il y a grand frère mundele na solution. C'est que qui s'y a élevé même totali na tradition. Bakoko ba trouver qui pelo monter par rapport à likukuma. Likukuma nature. Très bien. Bande kwa Mbanzango, il y a des félicitations. L'émission est na YouTube. C'est chaque jour que nous produisons. Bonsoir docteur. Nadja depuis quartier prison. Malanaka émission na yo. Minki on a ça la nutrition. On joue pe ba idée ebele et pas na yo. Papa Oumela. Très bien, on a déjà. Mais moi je suis professeur. Professeur en naturopathie, ça du temps on a fait sa leçon awa il est même bureau ko boko la na ba classe au boko tanga kuna. Bonsoir docteur ngai na monaka pem. Ah bien
Bonsoir, docteur. Est-ce qu'il faut que je vous appelle mon corps? Allô, ndeko bien biso wapi? Allô? Akatani na il faut que je vous bonsoir, docteur. Tomate yango tokolia ndenge nini? Kaka na biloko kolia ubeza na formule mosusu. Mama poba na mbango. Très bien. Bonsoir, docteur. Tomate paumée, on voit qu'ici yango. Ouais, tomate paumée dans le sens limité parce que bah pour pomper yango bah qui c'est belé ils ont un risque belé à santé yango va open na ko tirer na tiraki na komela ki ministre agriculture komela ki ministre à santé pour ba veiller sur biloko wa ba ko pomper na ba tomate wana mais talaka ba tumwino qui pakala bino makambo ya gravité ba jardin wana ozomona ezo na ba conséquences graves biloko ba ko pomper ba kisi wana ya ba phytosanitaire wana za ma be makasi de tomate paumée na rana biso ya naturopathie eza nango na utilité moko te. Très bien. Bonsoir docteur. Tomate paumée. Nous répondre déjà. Bonsoir docteur, je vous suis à partir de Sinai. Félicitations. Bon, félicitations nyonso na kotanga te. Notanga ba question parce que surtout bani kotanga ba félicitations. Les amours passés. Est-ce que sur YouTube il y a des messages encore des questions à part de félicitations, de bonsoir. Bonsoir bandeko nyonso mbanzangungu Kimpese bandeko ya Matadi bakomi bonsoir ba félicitations c'est bien je vous suis 5 sur 5 très bien après voilà bon bolobini ah mais non ça va beaucoup de au commun to évoluer sinon elle aussi la bisoir dans ba message bon comme la maya tomate à ko prévenir ba maladie ni à ko traiter pe à prévenir ni ngai nsubra sa elanga bakisi mais soki yo kolia yango et prévenir maladie ni tomate et ko prévenir ba maladie cancérigène tomate donc pe mabandi ko komona yango tomate a ko kimisa maladie ya AVC tomate a ko prévenir maladie ya gastrite tomate a ko prévenir ba maladie ya rein tomate à prévenir maladie à hépatite. Tomate à prévenir maladie à hypercholestérolémie. Tomate, donc ça dit qu'il y a graisse, hein? Ok. Tomate à prévenir maladie à diabète. Puis tomate à prévenir l'obésité. Tomate à prévenir maladie à rhumatisme d'arthrite. Pas d'arthrose. Il y a ça. Pe tomate à prévenir makambo ya stérilité surtout à Barabas. Yo jeune fille nano botité yo jeune fille ozo comme on a déjà qui va régler ko pesa déjà mbuto il faut déjà avoir disposition ya ko ça ya la tomate na ba formule pour na lingi na pesa aw. Très bien. Tomate utilisation to ko sala la ndenge nini. Première formule to ko sala ye jus ya tomate na kolakisa bino awa bandeko baya na bravo plante bayebi mamuna koloba wana ebakisima mingi ya surtout oyo ya basiro ekotaka tomate botala jus bakotia jus et puis nalakisa bino olenge ya kosalela yango okosala jus ya tomate ndenge nini il faut zwa 250 grammes ya tomate à 500 grammes donc 250 à 500 grammes ozwi yango osokoli yango bien na ba graine nango Tchena libuka o tuti yango pena bien ko chama ite fina do tout kompena ndebo be yango ya boîte est-ce que donc vous êtes d'accord avec moi bandeko mona jus tomate nena ko no bango ba ko mona jus voilà jus tomate yango wana na nde osalela yango ozwi tami oyo ya te ya ti au passé et ça li pena lobo non jus ya vert ya vert wana mundele vert kakaweza ya na ba vert local ofu basala bango na banda wala te osala te local ba vert ok esali bina lobo wana oko bakisa ni na kati oko yiko bakisa citron oko yiko bakisa pamplemousse oko yiko bakisa miel pe oko bakisa ananas vert wana nyonso omeli 3 fois par semaine vert moko 250 à 3 à 500 grammes. Il faut que la bena lourd. Maïté. Kobakisa maïté.
lourdeur nango yango moko bimeli na tomate yango yo komela nalobi te ke tu mubaka maya maza régime les autres tout hein bongo te très bien deuxième formule na biloko ya kolia tango bokolamba tomate fo ezalaka ya suka ne na mona baser makesa olamba wana Alvi Thompson ya tena ba tomate kotokisa vraiment non otokisi biloko na yo na suka tango tie tomate ozaka ke na 10 minutes c'est-à-dire de 7 à 10 minutes kitisa yango tomate fo ezala asemi mubesu hein ozomona oni ba biloko sala kabana otokisi tomate ba nutriments nyonso otumbi yango Asko nalobi desa c'est ebele ça te konzi mais na mona ko so bit fuma tomate à 100 francs wana moi ya 100 francs au tien non c'est pas comme ça c'est des faux penza hein pour cha penza tomate ça dit 250 à 500 grammes donc à peu près ba 25 mbuma ya tomate hein à peu près ba 25 mbuma tomate ba continuer encore un message ba continuer encore un message na ko tanga yango so la bala kin na tanga na tanga message ok 250 à 500 grammes c'est-à-dire des 20 c'est-à-dire ça te sommes à 100 francs bon côté tu as la pena tomate donc peut balancer na tomate ba pena tomate bande ko batala tanga na bango po awa eza école il faut ba laisser pesa mana le roi tomate batala 25 mboma ba lo sabino yango nde oko salela yango ndenge ya kolia sali jus to otila biloko kolia et formule mususu pe na kolakisa bino oyo toujours ya kolia mais o formule bo copier ozui 250 grammes ya tomate oyo kotia na biloko ozui mai ya mwa ya moto otie na nzungu etoki okitisi tomate oyo olambela odindisi yango na kati ya mai ya moto wana okomprendre ofevande mai ekomi nango wana mfumbwa na yo to mbika na yo to matembele na yo ezobelaka kuna ezotokaka nango ntango mai wana ekoma pio ozwi tomate yango nyonso otie na libuku otuti ekomi mpenza lourd ale okitisi biloko na yo na mabele ozwi lourdeur wana tomate osopi na kati otourne kotokisa susu te mbala moko pesa bana pesa mobali na yo pesa likango na yo allez donc formule oyo na pesi lo de formule okoki kotia na en retard ou otiango sur sol olambi madeso silisi kasi tomate okotiela yango formule na bino otokisi mai otie pembeni ozwi tomate okitisi na kati sima okiti na kati mai ekomi pio nde tuti tomate wana oyo prévoyage kotia na biloko ero okitisa biloko ndenge ezaka na mwa moto wana ozwi tomate osopi na kati ale tourne mbala moko bana balie wana nde makambo na lobi ba manganèse ba cuivre ba potassium ba sodium ba lycopène ba carotenoïde ba calcium ba vitamine B3 vitamine C vitamine E vitamine K vitamine B6 biloko nyonso wana o bénéficier voilà batata ba mama oyo tokoki koyebisa bino mpona tomate oyo bokoki kosala mais mundele obobangaka ndeko don pemba tala mundele ba jus oye asalaka pona tomate ba jus wana ekotikala koya epai na bino ti yango na yebisaka ba chercheur obo perdaka ta na bino yo komisaka ba mindele trop yo komisa mais il faut bosala effort toujours produire tomate awa mais utilisation zaka moko kotia na nzungu esili mais bo transformer yango yoka bino kwenda kotala ba classe minene otangaki ba classe besoin ba plomb ebele na ba chimie alimentaire tout ça na koyoka ba publicité ebele awa mais bon ne transformer pas les choses comme pourquoi tala mundele jus ya tomate ale botala na ba alimentation na bino soki bokomona jus wana na ba alimentation na bino wana et c'est réservé pour les mindele ba jus wana eza ya bango yango moni mundele aza égoïste te mais za ndenge ya komonela biloko mabe atini na dépôt ba bino bato mwini oyo ya bien ya santé normale eza mpona ye c'est comme ça ba chimiste oli bomokumbisaka maplombe na bino ebele oyo mokumbisaka wana mettez ça au travail anga naza licencié nga naza docteur akingana merci beaucoup mais tolokota bamaplombe totia na mosala yango na kosekisaka bakimbangisi awa papa lobaki bolingo mibeko misala
soki bokwesi makambo oyo pasi na bino ekosila te papa alobaki bongo siko tolokota bamaplomi na bino nyonso mayele na bino nyonso totyango na mosala bozala bajet tomate tondima bino apart makelele ok mundele asasuki wana te ndeko dompemba préparez-vous mpona batala ba-20 oyo bakomela wana biso tokokende wana bamalaisie wana bajapon bainde wana tokokende wana bacanada tokomela ba-20 ya tomate ba-20 ya tomate ekotikala mpe koya epai ya bato mwini te ba-20 bandeko ndeko topemba mwa mbango mpo tokende quelque part bandeko batala makambo nini batala ba-20 c'est-à-dire munene asalaka ba-20 de tomate ba-20 ndeko nanga dompemba mwa mbango batala ba-20 voilà wana ba-20 ya tomate 100% tomate awa mpe nayebi te soki bokoluka yango bokomona yango ba-20 ya milangi dompemba vite bandeko bamona ba-20 ya milangi mpe oyo bamindele bakosala pour dire ke ntango okreaka te kolinga koforce moto akreaka te bato mingi balobaka bazoloba bongo bino bokonoba oki mbango boye nini bokreaka te mais effort nini tozosala mpo tocree effort nini boza barecherche te soki ozolinga nzambe akitisa nini asala nini nzambe bakolukaka ye eza teke nzambe aya koluka yo bafe yango wana bafe ya tomate ekosalema bafe wana mpo na bamindele basuki wana kaka te bakosala bamédicament bacapsule bakosala bacomprime bakosala bainjection ya tomate batata na bamama yo sokomimona cerveau na yo eza ya nsekenseke ozwi vi na yo nyonso ekopesa mondele ye atambusa vi bomoi na yo ye amelisa yo ye alatisa yo ye aliesa yo ye alalisa yo yo oza bebe yo oza mutu ya pamba eske eza na sens bakisi basali na tomate yango wana leka na bapharmacie na bino awa kende kotuna eske kisi ya tomate ezali meme na pharmacie monene na mboka oyo eske bakisi oyo ezali à base de tomate tuna bango voilà donc batata na bamama bomitika boye te bagene bato bakotanga maploma minene bomitika te monde ekomi ndenge mosusu awa boza na colonisation na domination bolingi kozala recherche te pasi na bino ekosila te bokoyoka pasi eleka pasi e bato bakoya na mabele oyo 100 ans après bakobenga biso bazoba me bato bazala na mabele oyo basala ni bakisi yango wana kei na pharmacie tuna kena koluka bakisi ya tomate soki baza nango kaka baproduit chimique soki nabi boye azocritique mais non on vous dit ce qu'il faut vous dire po epesa bino kanda tokozala barecherche avec beaucoup de pharmacologues baza na mboka oyo mais soki msumu bazali mwanka manzongo na eza na dose te eketaki laboratoire nini mais yo sala déjà noko nini yo muta ba dose na ba plan nini so sala donc nous devons nous prendre en charge les africains très bien basuto soki sa a po biloko ebele bakosala kana ba tomate basali pe ba savon ya tomate je sais que awa nde tokosukisela par rapport ya bamindele ndenge bakoinvente bamakambo na bango wana voilà allez donc mpe makanda tokubisi mpe mondele mingi esalaki bongo mpo epesa bandeko kanda basilika mpo bango mpe bazwa badécision bacreye balanda lokolo ya ntsumbu operde temps na yo te bana okritika kaka ntsumbu mais fo mipesa yo mpe batanga yo na molongo ata eza yango ya faux mais asala quelque chose très bien. Merci beaucoup batana ba mama to uti koyekola tomate bozwi pena ba précision ebele bosepeli bozwi ba makambo ebele bande kwa mbanzangu balandi bande ko matadi bande wakempese bozalaki direct bande ko baza na YouTube amoni awa bato bazo ko visualiser nga yeto komi déjà na combien na mona wasu 3225 personnes ba vraiment bande kwa YouTube c'est votre savant africain qui parle. Nous sommes pratiquement à la fin de l'émission, donc souffrez-vous, l'émission continue sur YouTube, Nabiso, Dr Jonas Ntsumbu, sur le centre Bravo Plante Capes, et to continuer la 21h, to dans la show, to sala sur spécial, le mode spécial, le 6 avril, à Simo Kimbango, est-ce que ça l'a venu à Solo, à Kriaka Église, ils allaient à Eloronini, donc sur la YouTube, on a beaucoup de bien à YouTube, vous s'abonner massivement, pour vous l'ana, ma camoufle sur la
poko lelo na 21 na ana show na osala wana bande oloso balandi biso na émission na biso bosepeli naturopathe otajon chumaza na boma yo ndeko zobela nzoto ezotungisa yo malade ezotungisa yo na moment nazana na boma profiter omona ngai misala ekobana na 8h jusqu'à 12h so olingo ya pa ya nsumu olia te komela mai te problème nyonso oyo oza nango première décision kozwa na ndako na yo tolandinga na pokwa lelo mona nsumu faiblesse sexuelle hémorroïde rhumatisme tout ça mona ngai po ete ozwa solution na yo kasi lobi ezali le 25 janvier ezali mokolo oyo monde entier eperdaki mutu monene ezali mokolo oyo Afrique eperdaki mutu monene pe ezali mokolo oyo Congo eperdaki mutu monene pe ezali mokolo oyo inde ne Congo ba ne Congo eperdaki mutu monene à la personne de Tata Onda kufaki le 25 janvier tamuso zwa ta ya komona yete tamuso zwa ta ya koyoka yete na tshela bino mwa extrême okie e bande bakola na match bozolingola na match na bino ngai to suki awa merci beaucoup na Don Pemba obongisa générique fin wana merci beaucoup na Don Pemba zaki na régie finale merci beaucoup na transmis bazaki na caméra na pe merci beaucoup na kabila na Naturopathe pe bozo sabato na ngai na zalaki liboso na bino na Naturopathe soki eloko ezalaki bien eza bien soki mutu alaki mutu munene azaki mutu munene nsuba kosambelaka te me aza na respect ya bangunza respect basali na nzambe ya solo pe aza kotosa histoire ndenge ezaleli ntango somona Tata Onda te profite otala Tata Onda azalaki olobaka makambo nini pe oyo nazolakisa bino ezali dernier jour oyo apesaka au revoir na bandimi na ye ke dans quelques jours nazokotika bino nalingi nakufa ale babinaki basepelaki babetaki bafanfare ezalaki cérémonie ezalaki na mbanda nzambe dernier maloba Tata Onda bato suka bamonaka ye yango bolingi botala elobi mutu na mutu asambela epai ya mputu lendo azongisela biso molimo Tata Onda na lombangu mpo akokontinue misala na ye tosuki awa tika lipamboli ya mputu lendo eza na kati na bino ciao. Makamu ya kiribariste dongili ya moto na mudungome ya mulimo mo. Makamu ya kiribariste dongili ya moto na mudungome ya mulimo mo. Bale ya tata, bale ya mama, bale ya tata, bale ya mama. Donya Makamu ya kiribariste Dolili ya moto na munalinguma ya mulimo mo. Makamu ya kiribariste dolili ya moto na mulinguma ya mulimo mo. Makamu ya kiribariste dolili ya moto na mulinguma ya mulimo mo. Bale ya tata